Balandi émission Tosolola yango na Mamuro, napesi biso bambote bisika tozali, ba chers internautes na biso, bandeko ya Océan du Congo ainsi que bana Bilaka TV ya Mamuro. Apesi biso bambote, bambote, bambote bisika tozali. Balobi ya Mamuro, mwana mwasi oyo atombolaka Nzambe ya Israel, Nzambe alola na grâce mpe ngolu oyo asalaka biso po ete kolala kolamuka eza bititi wana. Boza koyoka makelele, mbula oyo tolobaka shuva eza kobeta makasi, kasi Nzambe wana abateli yo, abateli ngai. Ba incendie ezosalema par-ci par-là, Angola, Luanda, bayebisaki ngai ba incendie esalami, bandako ebukani na shuva oyo eza kobeta biso. Mpe na Congo Kinshasa, bambula ezali kobeta makasi, ba incendie, bambula ezokotonda banzela, kutu ya koleka eza kutu te, transport n'en parlons même pas. Kasi Nzambe azosunga biso, tokende ba 21 jours ya prière, tozonga, totambola. Bandeko nyonso balukaki Mamuro, babengi Mamuro, balobi: "Mamuro ozomonana te." Oyo bamikolo ezalaka mikolo ya tata, kaka ndenge Bible elobelaka biso, toute chose à son temps. Eza na likambo na likambo, eza na ngonga nango. Oyo ekomi ntango ya koluka Nzambe mpe komema libota na yo emona Nzambe. Bandeko ya Mamuro, Mamuro apesi biso lisusu bambote bisika tozali lelo. Mamuro ayeli biso nini? Bandeko bobengaki Mamuro, botungisi Mamuro, bolobi: "Mamuro, otikaki biso bongo na supu na monoko, kino lelo oza kosilisela biso te." Yango lelo na elongo na Kabuya Kabuyose, balobi lome nde tozali wana mpona kosunga bandeko na biso koyoka lisolo oyo esalemaki na Congo Kinshasa. Couple déjà bazonga, napesi bango bambote, bambote. Nzambe alola abatela bino bisika bozali. Bandeko, lisolo esalami na Congo Kinshasa ezalaki lisolo boyokaki Mamour abriefaki yango na baémission eutaki koleka ya bandeko na biso bautaki bongo France, bayaki awa, bapesaki motema mpe confiance na bango na leki ya mwasi. Bandeko, lisolo na biso yango oyo, tolanda yango na bokebi nyonso. Bandeko ya Mamuro, famille wana bapesaki bongo confiance na bango na leki ya mwasi, mpo leki ya mwasi azalaki bongo moto asambelaka, azali elenge oyo alukaka Nzambe, oyo abondelaka. Kasi elenge bango bayebaki kaka abondelaka, bango bayebaki kaka abondelaka, mais en soi kati ya moto eza libanda te. Bandeko, pardon, libanda ya moto eza kati te. Bandeko na ngai, okomona moto na Bible na mapeka, nzoka na kati na ye aza nde ndoki, mobomi, mopanzi, ezali nde ye wana. Bandeko na nga, bandeko bayebaki kopesa confiance na belle famille na ye. Papa na biso aza koluka, atali famille na ye, baproblème, atali baproblème, alobi: "Non, tellement nalingaka mwasi na ngai e bandeko ya mwasi na ngai balingaka yaya na bango, tika nasala nini? Napesa confiance na ngai total epai na ye." Et puis c'est un frère chantre, ayembaka kaka lokola bapape J bayembi na Nkolo, lokola ye ayembaka. Ndeko na ye apesi ye confiance. Bandeko, asombela ndeko mpe lopango, eza teke asomba te, asombela ndeko na ye lopango, abanda mpe kotonga. Bandeko na ngai, kaka ndenge tolobaka ke soki tobalani, mutu na mutu aza na mikumba na ye. Yo oyaka na oyo ayonga mpe na oye na oyo ya ngai. Toluka Nzambe, tobondela mpo Nzambe ayeba kodélivrer biso. Yaya, kokanisa te soki ozwi mwasi abondelaka to mobali abondelaka nde problème ya vie na yo esili. Yo mpe kota kaka nde Bible elobi, bokoformer couple et puis bokokóma une seule chair. Ndenge eza wana, ntango yo oyebi deya ke non, mobali na nga asambelaka, eloko esalaka force na kati na libota na biso ezali prière, yaya, bongo yo otika prière mpo okende wapi? Mpo ani okozala kaka na distraction? Bandeko na nga, ndeko na biso mobali ayebaki kaka ke lokola famille na ye ebundisaka ye, asala eloko boye na famille na ye esimbaka te, asala eloko boye na famille na ye esimbaka te, tika nakende na nga na famille ya mwasi na nga, mpo na famille ya mwasi na nga baza na bolingo na bango, famille ya mwasi na nga baza malamu. Nasala nini? Napesa confiance na nga na famille ya mwasi. Bandeko, nde oyo esprit elandaka papa na biso kuna, elandi ntina famille ya mwasi. Bandeko na ngai, ya famille ya mwasi kutu fior ezalaki nde liwa. Bandeko, ndeko na biso batongela bango ndako, papa ndako kitoko, mama ndako kitoko, yaya ndako kitoko, batongela bango ndako, makambo nyonso, kasi bafinissage esila te. Bandeko bazwaki mokano, babi te, lokola biloko ndenge bazolakisa biso ndako, ndenge ndako ezali, ndenge projet topesaki, tika tosala nini? Tozwa biloko, totya na conteneur, tokende koplacer. Bandeko babuleke no ndenge bandeko na biso bautaka Poto mingi bazali kobanga na bango bapoison, mingi bazali kobanga mpe bahotel yango cher, banini cher. Ndeko alingi avanda na mwa place moko boye ezali bien présentable, kasi mbongo eleki ebele. Lokola bango baza na bango na mikili ya Poto, Nzambe apamboli bango, balobi batonga mwa eloko na bango awa, mwa sept chambre, salon. Cuisine batia mwa babiloko ya bien mpo ya nini? Bato ntango bakoya balalaka na bachambre wana, bafutaka prix moko normal en direct ya mikili. Awa bakengelaka bango kaka lopango, me mbongo na bango bakanda kofutela yango a partir ya kuna. Ndeko mpe ayebi bato ndenge kaka ezalaka. Bandeko na ngai bapesaki makambo, babandi kotongela bango ndako. Bandeko, ndako emataki, ekomi mwa likolo. Ndeko na biso aye kokutana na elenge mwasi. Ntango akutani na elenge mwasi, na famille ya mwasi lokola baza na mbongo, ndeko na biso ye mpe akei kobima patron na mbongo ya mobali ya yaya na ye, abandi kosala ba depenses mpo famille wana mpe e compter ye mpe aza parmi batu ya. Biso mpe toza na yaya na biso, biso mpe toza na yaya. Na kamwa likambo yango, moto azobeta tolo na na yaya, eza nde ya yaya, eza ya yo te. Yo luka ya yo na motoki na yo, yo ozoloba nga naa na yaya na nga, biso toza na ba yaya na biso na poto, biso toza na ba yaya na biso na Amerique, biso toza na ba yaya na biso boye, yo nde oza na ba yaya, naza na ba tantine, naza na ba mama, mais eza ya yo te, eza ya ba tantine, luka nde osala oyo ya yo. Bandeko, bandeko na biso bamilengelaki mpo baya, bazoswa mpe na petit frère, petit frère alobi oui yaya il faut boya. Mpo boya talaka mosala ndenge ezokende, esengaka mpe mwa presence ya bakolo na ngo boye basololaka, basololaka mpe na ba maçon oyo basalelaka bango mosala, ba papa ya bato ya ba maçon, ba ingénieur ya bato, moye bakota makambo ya famille ya bato ezali te. Bango bazwaka oyo basalaka, babengi bango basali mosala esili. Ingénieur akokota makambo ya bato ndenge nini? Ingénieur ata babengi ye ndenge nini mosala, mosala ezokende kaka bien. Ndenge nini makambo nyonso, makambo ezokende kaka bien. Bandeko ya Mamour, bandeko na biso bautaki koya ndenge na explikaki bino mikolo eleki. Na kati ya avion mwasi azo sentir presence, presence moko ya malamu te, ke biloko oyo azolia na avion eza malamu te. Seigneur abandaki ko kolakisa ye deja na kati ya avion, alingi asimba biloko boye, mwa malili esali ye na nzoto, alingi asala eloko boye, mwa malili esali na nzoto. Lokola mpe baza na bango meme morale na mobali na ye, Akangisi biloko nyonso oyo ezalaki na kati ya avion, na oyo mobali fallait alia, na oyo ye fallait alia, akangaki yango, akotisaki yango na mwa sachet moko bazalaki na yango, atambolaki na ba biloko na ye ya bien ezalaki na kati, ezalaki na kati, atie yango na porte bagage na bango bisika oyo bazalaki, akiti na se na aéroport deja sentir mwa malili, asentir presence ya malamu te. Ayebisi mobali na alobi yo obengaki bato ya famille na yo oyo te nabengai mutu te ah, bo nini obengai mutu te nazo sentir quelque chose mwasi azwi biloko wana ayebaki kobwaka yango kaka kuna abwaki mpe kokabela yango bato chauffeur wana aboyaki petit frère ya mwasi na ye mpe ayaki azwi bango bakei mpe ntina hotel oyo abongisaki mpo na bango asalaki makambo nyonso to kasi mobali mpe abetaka bien na leki na ye ya mobali Abetaka bien asi ayebisaki leki ne ke nazali awa boye boye bayebi yango banda na poto ndenge ba signalaki akoki pe kaka koya te sans ke ayebisa oyo ya ye te ndenge ayebisaki leki na ye petit frère na ye bandeko ayaki tango petit frère aye bango bazalaki na kati ya chambre petit, petit frère ya, moba, ya mwasi akitaki na se akei kosomba bongo biloko ya kolia atikaki copine na ye Atikaki copine na ye, atiki grand frère na ye na mwasi na ye na kati ya ndako, na kati ya chambre bafandi bisika oyo ye abongisaki mpo na bango. Et petit frère ya mobali mpe ntango ayaki abandi kosolola na vie na ye, esili babandi kosolola, babeti mwa masolo, batelemi na mwa escalier kuna, grand frère a rejoindre mwasi na ye na kati ya chambre, ye atikali na masta na ye, basololi kaka ndenge ezalaka. Petit frère ya mobali ayebisi mobali ayebisi tata te abi te nayebisi na tata te tata na obimele kasi ngabi eh tata aza matata il faut bayebise kaka ntango omikomeli ke okende abi te tika ye kaka bongo nangi nasala bango surprise lokola mpe eza mikolo na bango bambula ya anniversaire ya libala na bango tika nasala bango surprise kaka mbala moko nalingai te moto ayeba baprojet na ngai ah ok ça va basoli mpe na petit frère na ye petit frère alingaki deja akende na ye grand frère ayebisi ye te Nazalaki na mwa ba euros moko boye awa, napesaki petit frère ya madame. Patientez moke napesa bino transport bokende, oyela nga mpe mwana suka. Aya na mwana suka na bango. Oyela nga mwana suka namona ye, ata namoni ndenge akoli et tout et tout. Yaya moko malamu na libota na ye. Yaya moko malamu. Ayaki pe pona ba demarches ya muana suka na bango. Jeune garçon na biso atelemaki kaka na ba escalier wana bino moko boyebi na ba flat ndenge ezalaka na ba place wana atelemi azotala na se. Azomona garçon moko azotiatia eloko. Na sachet oyo asimbi, na biloko asimbi, azokotisa kotisa kotisa mwa babiloko, azotia, azokotisa biloko pene. Omona abendi na seringue, atie, abendi na seringue, atie. Ye mpe sikoyo azali kaka wana, alakisi master na ye, atala jeune azotia nini na kati ya biloko bo. Ayebi mpe ye te, donc azotia na kati ya biloko, jeune azotia nini na kati ya biloko. Be atiraki attention te ke ezali semeki ya grand frère na ye. Atiraki attention wana te, azomona kaka ndenge garçon ngo mpe aye mpe balongi masolo na bake na masolo na bango. Le jeune amati likolo, aye na biloko. Bandeko na ngai, kaka ndenge lelo tokóma ngulu akapela pilipili ya 3000 mwa nini, aye kaka mpo basala nini? Balia. Bandeko na ngai, awa na kati ya pilipili wana, bayebi biloko nini bakoma kotya na kati, soki mpe drogue, soki mpe valium, soki mpe nini oyo ekotaka na kati ya pilipili oyo batekelaka biloko wana. Ndeko na ngai, mobali ayeki nango, aye kotya na mesa. Bandeko, Nzambe aa bolingo, Nzambe aza bolingo. Ya akangama na Nzambe, ya alinga Nzambe na motema no mobimba, kaka ndenge ye moko ayebisa ye biso na 10 commandement: ozalaka na nzambe mosusu te liboso na ye. Yaya, ndeko mwasi wana asambelaka. Ndeko mwasi wana na poto kuna akendeki kaka kosakana te, akendeki kaka koluka mbongo te, akendeki kaka koluka te aréussir na vie, akendeki koluka mpe Nzambe. Mwasi ya petit frère na ye, ntango biloko ekomi ndenge ezalaka kaka ti bajika baye ti naluka nabongisa, naluka nabongisa mwa biloko. Alexandre Kukele akomi na terrain, nabongisa kaka biloko ndenge ezalaka bo belle famille, bino boyebi kaka ndenge ezalaka. Nzoka deja mobali na ye moko atiaki eloko na kati. Ntango azobongisa biloko mpo bato balia, ye deja abetaki ata mwa 5 ngulu na monoko. Ye deja amilelaki avance d'avance, amilelaki deja. Bandeko, ntango bavandi, ah, grand frère alingi alia, mwasi na alingi asala prière, abi aza nabenga petit frère, baa likolo. Oyo bakendaki te te, bakendaki te, baa likolo. Yaya kobenga kaka, babengi ndeko ya mobali, akota boye, oh, atali sachet, atali garçon na bi: "Oh, eya nde yo? Oh, me makambo nini osali? Makambo nini?" Yaya, makofi ebanda kotambola, makofi ebanda kotambola na grand frère nanga na vie. Abi ete vie te, vie lelo te na vie. Eloko oyo osalaki yango, osala nde na vie na nga. Doti ndenge eloko oyo osala, osala nde na vie na nga. Oh, abengi masane: "Oh, yaka nanu, tala babiloko da." Makofi ebandi kotambola. Grand frère azotuna asali nini, likambo nini. Petit frère atremble, azokoka te, mai ya miso ezokita. Abi: "Na vie na nga, yaya, yo oyebi oyo yaya asalaka mpo na biso yango." Ndeko na ngai, kotalaka kaka mabe te, talaka bolamu, salaka mpo na bandeko na yo. Bana ya mama na yo baza na kati ya Kongo, bazosouffrir. Salaka bolamu, yaya, bolamu esovaka, elandaka. Salaka bolamu, kokangaka motema te. Oza nango mpo eza na bambongo mosusu mpe tozalaka nango, ma mosusu ezangi eloko ya kosala te, me na miniti wana eza nano na likambo te. Yaya, sunga, kolembaka bango te. Babengi yo na telefone, bango kaka boye, apela apela nini, Afrique, Congo, ah, ba interdemande. Yaya, interdemande wana lobi ekosauve yo. Famille nyonso eza ndenge moko te. Nasalela famille trop, nakoma kase moto. Ye nde asalelaki famille na ye, akoma kase bongo yo, mpo eza na bato mosusu bakopie kaka makambo ya baninga. Masakeba, soki ozokende Kini, koyebisaka famille na yo te, koyebisaka bango te. Bashor, ye nde ayebisaka famille na ye te, mpo ayebi source ya famille na ye, ayebi racine ya famille na ye, bisika euteli. Me yo te, pourquoi okopie oyo ya moninga? Alobi: "Yaya nanga oyo asalaka mpo na biso, yaya oyo wapi? Yaya nanga mbala mosusu lelo andimi asomba lopangu na kimokolo boye mpo biso totanga ye te. Yaya, yo nde ozoki nayebi biso." Makofi, azwa ngulu, akotisa ye na monoko. Bandeko na ngai, akotisa garçon na ngulu na monoko, akotisi ye ngulu na monoko. Ayebisi ye: "Sikoyo banda koconfesser makambo, mpona obeto mpena mpe na obenga polise." Asi ayebiki, abeti ye makasi, aleisi ye mpe deja ngulu. Alobi: "Mpo nabenga polisi, mpo so nabenga polisi te, bere ekoti palanga." Yaya mwasi atelemi, abi: "Oboni boko naleki nanga, likambo nini?" Epalingi akota, alobi: "Yaya, kokota te." Mposa kotanga nkombo ya famille yango, abi: "Kokota te." Tala eloko leki na linga sala yo aleki na yo te. To oza na problème ya grande sœur na yo. Oza na likambo ya grande sœur na yo bande. Abandi koyebisa grand frère na ye abi nga ntango nazali likolo na omona garçon aotya eloko na biloko mais nazomona kaka azobenda seringue azotia nayebi te azotia nini deya babengaki police bino moko boyebi baflate na biso eza mpe na sécurité baguarda bazalaka libanda baye komata babengi police bandi koexplike wana ke non abebisi biloko oyo ah eh, abebisi biloko oyo alobi yaya limbisa nga nayebi diable akotela ye nga te nalia bambongo na bino nalia bambongo na bino yango namonaki kaka eloko osala te fai na elimine bino mpo naliaki mpenza bambongo nayebaki ke bokokufa te me nayebaki ke bobela Ntango bobela, bokoka lisusu te kotikala na Kinshasa, bokoluka bosala nini? Bomata. Ngai natikala kaka kokontinue misala na nsima. Nasalaki yango mpo esala bino mabe makasi te. Yaya na ya mwasi abandi olela, abandi oloba kaka merci Seigneur, Nzambe olingaka ngai, Seigneur olingaka ngai, soki olingaka ngai te nde naza te. Police elingi ekanga petit frère na ye, abi botika ye, botika ye lokwa ngulu wana nde ekoti epai na ye, bopesa ye traitement. Mwasi mpe alobi abandi kolela, mwasi ya, ya garçon wana abandi kolela, copine na ye abandi kolela. Malheureusement c'est elle nde akufi na place ya mobali, ye nde moto copine wana akufi parce que eh, ye nde mobali abandaki kokende kobima bourgeois epai na bango. Yango wana mpe Nzambe mpe ayebi kolongola ndeko mwasi ya bato aza innocente, fallait ye moko bourgeois akende, kasi ndeko mwasi lokola amilelaki, ndeko mwasi lokola amilelaki. Ndeko, bopanzaka ba émission oyo mpe bandeko na bino baa na Kinshasa. Eza na mutu mosusu amoni yeya na ye awuti poto, amona lokola ye nde moto awuti poto aye, amona lokola ye nde moto awuti poto aye kaka boye pene pene, alingi kutu bato mosusu baleka na nzela te. Tala ndenge mwana mwasi akufi, babala na bango nanu yo te, sheri kaka ya ndeko na bango, tellement ndeko ya mobali moto awuti poto aye, yokanisi lokola babala yo. Tala ndenge okomi koya kosala nyonso lelo, ye wana akei sa kotika liloba, libumu pasi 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 totalement. Ayoki kaka likambo mobali azoconfesse, ematie na motema ye deja ngulu aliaki trop tard. Sikoyo olobaki ebelisaka ebomi mutu ndenge nini? Mission bango bayelaki basilisaki te, mobali aye kozwa kaka nyonso, azongisi na famille na ye, apesi petit frère na ye, bake kaka batali makambo eloko bayaki babeta 2 mois na Kinshasa, mais babetaki na bango lisusu 2 mois te. Basimi nzela bazongi, bazongisi na famille ya mobali, bake bakutani na famille ya mobali. Mwasi ayebisaki mobali na alobi lokola tokufi te, Seigneur a épargne biso, kobeta lisolo na famille na yo te. So obeti lisolo na famille na yo ezala matata mingi, tobomba kaka secret. Oza mobali na nga, mais toyebaka komilengela, ekota mpe na baprière. Soki nazalaki mwasi ya mabondeli te, nde lelo ndenge toyaki boye biso toyaki kokufa na biso, kasi Seigneur atambolaki na biso. Yango wana po soki oyebisi lelo famille na yo ke basalaki nga boye, tala kutu leki ya mwasi asalaki boye, oyo eza séparation totale. Bamosusu nga nao mpe na poto kuna na bana tozala susu heureux te. Mobali ayokelaki mwasi na ye, acouvrir mwasi na ye e bazongi na bango, mais responsabilité bazongisa kaka na famille ya mobali oyo bakimaki ke baliaka makambo, bazongisaka, bazongiseli petit frère ya mobali nde atikali na responsabilité ya makambo na bango. Bandeko ya Mamour, bino bato bolandi biso na mokolo na lelo wana, boyoki Mamour aexplike bino lisolo ekomeli bandeko na biso. Bandeko, bino kozalaka libanda ntango boyaka, yaya kopesa confiance na ngai te, pesa confiance na Yesu Masiya, pesa confiance na Nzambe oyo osambelaka, luka Nzambe. Bandeko na ngai, makambo eza mabe na se na moi oyo, makambo eza mabe na se na moi oyo. Bandeko na nga, naza na lisolo ewuti Belgique oyo ndeko abengi nga, aza kolela na mai na miso, alobi mamu bali bapesa mobali na nga kodia na poto. Bandeko, na kobetela bino lisolo oyo na mikolo ekoya. Alobi mamu, nazoluka Nzambe, naboyi kodia la famille na ngai te, kodi ebomaka nga na na nga deja na poto. Bandeko, bandeko, coutume elandi bato ntina voyage na mboka mopaya, bisika bato baza, bato basi bapambwami na bango, olie bapesa bato baa na Congo basouffrir, bango balobi eh, eh, bato ya Congo te, bakepesa nde bato ya poto. Bandeko na nga, yo tonda na bacopine na poto, macopine na ngai. Eh, wana mwana mama na ngai na poto osakrifie oyeba te mpo kode ekota na kati ya famille na ye. Ndeko omonaka moto mosusu akabelaka to yo yina motu wana akabelaka yo te, oyina ye. Parfois le malheur est bon. Bwana poto bozoyoka. Parfois le malheur est bon. Bosi mbongo na bango eza ya malamu te, epargnaka yo. Bandeko nakobetela bino mikolo ekoya lisolo ya kodia. Balandi bato na Belgique, mwasi azolela alobi ngai kaka parmi bato nyonso oyo baza awa, ngai nde moto oza vraiment na mwa mbongo te, mais toza na moyen de vie, mais mobali na ngai aza kolinga na ye. Mobali na ngai akomi prêt azwa kodia. Nazoyeba te nasala nini bandeko. Ndeko mama na ngai aleli. Alobi toza na bana. Nakosala na kodia nini ngai naya na ngai poto kala. Bandeko toluka Nzambe. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Nzambe azomonana yo nde ozoyeba te ke Nzambe azomonana. Nzambe asalaka yo nde ozoyeba te ke Nzambe asalaka. Yaya se mobali no asambelaka te yo mpo osambelaka te. Femme sage bâtit sa maison et l'essentiel le renverse dans sa propre main. Voilà femme sage. Awuti na Nzambe na ye na poto. Azwi na ye na kini te. Azwi na ye na Afrique te. Bapesi ye prophétie te. Prophétie ya solo eza yo moko prophétesse ya bomoi na yo. Je rassurer nga mamour na kobonga oui. Na Bible ndeko na nga ozo prepare oya Congo Kinshasa. Tika voyage na maboko ya Nzambe. Bino bozaka nasombaki deja billet. Nasi nazwaki deja billet na nga nakokoma kala te. Nasi nasalaki boye te. Ndeko tosi tokabwana ntango molai. Okabwana na ndeko ntango molai, okabwana na bamasta ntango molai yaya. Bamona yo kaka na photo ya snap. Bamona sikoyo fara fara yaya obimisa miliki, yaya obimisa obimisa bote obimisa. Yaya so oza moto ya kisi te. Kiba na Yesu Masiya. Toaka na de nzela. Ou soit tobomamaka na Satana, ou soit tobomamaka na na lumière. Jésus-Christ alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Olingi okende sikoyo wapi? Yaya luka Nzambe na yo. Luka Nzambe na yo bandeko na ngai. Tokomi na temps oyo makambo mabe ezobombana nango lisusu te. Mwana ya mama alingi aboma mwana mama na ye. Mwana ya mama alingi aboma mwana mama na ye. Nayebi te force nini oyo ekangamaka na mwana mama. Mpo na nini? Likolo ya kozwa, likolo ya poto, likolo ya eloko moko. Bandeko na ngai, boluka Nzambe. Bandeko na ngai, oza libanda, luka Nzambe, luka Nzambe na yo. Luka Nzambe no na Bible. Tika kokendaka epai ya ba charlatan, tika kokendaka epai ba prophète, tika kokendaka epai o boye na boye. Nayokaki kutu ko mikolo wana, nayokaki kutu ko, nayokaki kutu ko, yaya tika nayokaki kutu ko. Fongola telefone na yo, fongola machine na yo, fongola Biblia na yo, kokuta Bible eza na kati. Telecharger Bible na yo, banda kotangaka Bible na yo yaya. Yo moko oza jeunesse ya vie na yo, banda na Genèse première verset ti na suka. Oyeba nini oyo Nzambe alingi mpo na yo. Bitumba no eza ya yo, bitumba no eza ya mutu kingani te. Lelo toleli, tovandisi ba pasteur, tovandisi boye, est-ce que ba pasteur babengaka biso? Yo moko soki kaka mikolo wana mutu moko abimi mikolo wana azopesa makambo, osimi nzela okei. Touti komona ndeko mwasi aleki awa azolela mpo na le prophète, azolela mpo nakota na église mpo apesa nga 10 dollars mpo nasala bapesa boye. Bandeko na nga, à l'époque nazali na Afrique du Sud, nakutana na problème moko ya makasi. Ezali na bato bayebisa nga, Mamour, benga prophète wana, soki asambeli ka mpo na yo, mbongo na yo ya voyage ezobima. E moto aliaki mbongo na nga, nga nayebi moto alie mbongo na nga. Sikoyo nabenga prophète wana aya mpo azongisa mbongo basi balia to asala nini? Tellement j'avais un Dieu, le Dieu que moi j'adore, le Dieu d'Israël, akonsolaki nga, apesaka nga kimia na ndenge na nga. Mais bato deya bakomaki koyebisa nga, benga ye, benga ye kaka, mama na bino aza na Congo, benga ye kaka kopesa soki nini yango, mbongo no mbala moko ekobima. Natunaka bato wana, mbongo oyo moto alie, oyo nga nayebi na nga moto alie mbongo na nga. Mbongo babimisaka eza mbongo wapi? Oyo ebungi to mbongo moto alie? Nga nayebi ke moto alie mbongo na nga, mbongo ebungi te, po alakisa nga ke bondela Nzambe boye place boye place boye yaya. Toluka Nzambe, totika ba aventure, botala couple oyo bandeko na nga ebikisami se na mawa ya Nzambe. Ba bon séjour na bino bandeko boza koya Kinshasa. Bandeko boza koya Congo Kinshasa, ba bon séjour na bino. Wana nazomona Benoît Kukelemena, napesi yo ba mbote bisika ozali. Tika Nzambe alola abatela yo Parlement européen na bana na yo mpe mwasi na yo. Nzambe alola aleka na kobatela bino. Nzambe ayeba kosunga biso tokɔta na mbula sika. Bandeko nyonso ya Océan du Congo, Nzambe aprotéger bino. Bandeko, nayi kobosana eloko moko. Bandeko, s'il vous plaît, tantine, bandeko na ngai, ndeko alekaki liboso na biso mpona kolela. Bandeko, nazwi ka 20 $, nazwi appel ya 20 $ ya ndeko moko abengi ngai na Espagne, atindelaki nga 20 $. Nde nazwaki yango. 20 $ vaut 43 000 francs congolais, vaut 40 000 francs congolais, pardon. Na ba quelque part bato bachangeaka na ba mwa to ya likolo nde okozwa mwa to moko boye. Bandeko, tosunga ndeko na biso tantine. Bandeko na ngai, tosunga ndeko na biso tantine ya Nene Gonsalvins. Nazolela epai na bino mpo nayebi ke makambo ya malamu ezalaka. Bandeko, bino bosungaka bamusicien oyo, bosungaka banini, bosungani, botala tantine ye wana ozobongisa action de grâce ya fin de l'année. Ndeko na ngai, mpo na yo na libota na tantine ye wana, ndeko na ngai, ata opesi nango na église te, moke kopesa yango kaka na nzoto ya tantine. Obi Seigneur yanga, yango wana nasali epa tantine. Nasha Matumona Maturume, l'ami de son ami, nazondimaki obengaki ngai déjà, esanga mamour eloko moko ekoleka na yebisela ngai. Papi Nekina, porte-monnaie de Dieu de Paris, tantine ye wana aza toujours kolela epai na biso. Porte-monnaie de Dieu de Lisa, papa Lor Kibunzi, napesi yo bambote bisika ozali. Motema ya Colette Kibunzi, Nzambe alola aleka na kobatela bino nyonso wana. Nabosani te, nabosani te mpe nakobosanaka mokolo moko te. Pascal Pembele, motema ya mwana mwasi moko ya bien, bisika ozali, napesi yo bambote, bambote, bambote. Yebisa bongo ya yo moninga Gu le procureur Mingeli wana na kati ya London que tantine azali toujours kolela. Boyeba kosala force na bino, union fait la force. Tantine ayeba kolongwa na place oyo. Papa na biso JKM, mama Océan du Congo, Nzambe alola aleka na kobatela bino, aleka na kopesa bino oyo boza nango mpona kosunga ndeko mwasi oyo. Bato nyonso bolingaka mamu, bao bobengaka mamu, botindelanga bakombo na bino mpona dédicace ya fin de l'année. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao.